soki boza mobali bisengimal boma tel Kisekedi sikola ndima boma Kisekedi nandima aridi politika nambe eleko André Kimbuta Mozito bobo Kisekedi sikola ndima pona ni bovalisi l'aéroport pona ni bobo miete bobo mayachichi bobo mayeto ndima basu iba biso mboka to sotela oh Yesu kolo nzambe ya bolingo ah tata nzambe yoka pasi balala yoka pasi balala yoka pasi balala. Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila, l'enfant de Adrien Kanambe. Tu t'es trompé d'adresse. Trop, c'est trop. Tu t'es trompé d'adresse et ton entourage. Sache-le. Tu es fini. Tu ne pourras plus diriger le Congo. Un fruit tombe quand il est mûr. Mais cette fois ici, Kanambe, il faut que un fruit mûr ou pas mûr tombe. Pour tout le monde, il y a un combat. Opesi mbwa lai apesi nya usanya lemboli toko kende na yebi kunduru ti oya lukiwana akozwa ya ngoi mulunda keba kala ingango kala technique. Très bien siko na oloba na Swahili leo na bamba papa Tshisekedi na kidnapper ni kidnapping mu Europe tutakufuata tina mu Rwanda we baba ni kidnapping tu viens de kidnapper président ya peuple ujue pale oui kwa sema leo kama congolais moya nanguka ba million batatoka. Ouais, peuple congolais, l'air est vraiment grave dans la situation toto vivre le 26 novembre 2011 na makambo Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila a démontré encore une fois que Azali criminel, que Azali vraiment tueur en série. A autoboma peuple congolais babomi plus de 50 personnes na kati ya mboka lelo ba ye muto alobaki ke balingi bakende élection akomo banga élection a bloqué président Etienne Tshisekedi jusqu'à présent na aéroport ya Njili. Donc ezali séquestration et puis toye pona ko dénoncer makamwana pona ko senga siko na peuple na biso peuple congolais azala mobilisé jusqu'à ce que Mopayana Akende. Cela veut dire quoi? Même ceux qui élection et salami lundi, peuple congolais azala libanda à partir il y a le 29, 10 jours bako proclamer. Yango to sengi na niveau ya ba quartier, ba jeune tout, balalate, bazala libanda même na butu parce que Hippolyte Kanambe azo luka atangisa makila ba congolais. Apesi ba drogué, ba kuluna, ba machette, ba arme po ba kote la ba tutu bazo bunda po na mboka. Yango to sengi ba jeune nyonso na butu balalate, il faut botinda message na surtout bande ko na biso ya diaspora. Kotinda message na ba quartier tout que ba tutu ba s'organiser na niveau ya quartier to komi na niveau ya autodéfense populaire. Autodéfense populaire ko sala ma quartier par quartier ba tu faut battre les mains pour na ko défendre mboka na biso o bapaya oyo baye babomi biso et puis bakoti pour na ko humilier le leader charismatique Etienne Tshisekedi. Donc en tout cas tous à la mobiliser n'a passé parole na combattant Bokechu premier. Merci vraiment bana poto ba diaspora ba combattant ba résistant to vani toi déjà na toi na réunion na makambutu ko le kalelo et pas président de la République au peuple congolais toponi po kolo mabiliona yewana lelo toali awa depuis 15 ya chichi ya kitaki na aéroport andolo azongeli peuple ne toujours taki leader ya peuple tanga komikuna bakangie na ba binemi ya peuple na biso ya mboka na biso bisengimana na général eleko batiaki ba arme même na kingo ba biso ko meki ko déplacer toko bomayo yango na lobi na ba diaspora nyoso ba surtout bato bazana Bruxelles Belgique turubaki révolution ta na bisaka bino nous sommes en guerre batobele batiaka tembe mboka na biso za na occupation na minute toko négocier loko mokote lokola ba belge
bakoloniza Congo pendant 80 ans bazomona makambo na biso pamba na sengi na bakongolo oyebi ke Kongola aza na mangwele avandaka awa na Belgique lundi na 12h tokuta na biso tout na kwiki toza na marche liboso ya ambassade des États-Unis. Tout ça la marche l'ambassade des États-Unis na ambassade ya France ya tout ça mobilisation parce que tout le monde qui France awa abengana ki Bagbo na pouvoir abengani Kadhafi na pouvoir ari du Hippolyte Kanambe mona Christophe Kanambe ba Ruberwa ba Bismakara ba Rwandais ba tuti ba termine na mboka na biso tozo mona bazoboma ndeko na biso plus de 50 mort to comme ata ba 60 ndenge président Rimo Kalobiawa to monde aucune communauté internationale ba côté biso po ba mso ba ko ba to bisa ki sekeda ke na guerre te akene na élection te bo bino ba to bosimba ki minduki lelo boza wapi o baki ke ki sekeda akoma to lingite azala akene na élection lelo o les sel nzela to baki ezali nzela Etienne ki sekeda mulumba yango na sengi na ba combattant tout ya Liège Gand Anvers, Namur, Ostende, Viervé, Coutré, Mons, Oyebika Tangami Congolais, na 12h lundi, tokutana na Quick apporte Namur, pour toquer l'ambassade des États-Unis, l'ambassade de France. Jusqu'à partir de la stratégie, Moussou César la 4 pour toi dire la révolution comme Égypte, Robanango, Libanda, Awa. Surtout au Koufa, Awa. Merci na marche les cas qui bien la carte à France, ba combattant nyos sur la France, ba na RCK, ba parti politique nyos au Tangami Keza ba Congolais. Bon ça la marche liboso ambassade des États-Unis na ambassade de Grande-Bretagne negezala jusqu'à ba stratégie musu to bengana poto pesa bino ba stratégie bana Afrique du Sud bana Washington bana Canada bana Suède bana Danemark Hollande partout atangami ke Congolais kolo mabele bana kimbangu to sengi na bino révolution to robanango ya libanda surtout biso na Belgique surtout okufa to ndimito kufa pona mabele ya Congo lokola ba toucher Kisekedi akitaki na mboka na ye balobaki élection avani 10 ans na pouvoir abeti mandat ya 5 ans le de biso Jean-Pierre Mbemba azo sibir kaka la mer sorwana mais na tel Kisekedi to ko céder te to ko céder même na linzaka na ye moko te to ko céder même na tout d'abord to ko céder te yango na biso tolobi boye ba combattant bandeko na biso o balingi basenga congé na musala bako boma bino pete likola 30 euros 20 euros o ezali makambo ya mabele na sengi na bino tout bo soutenir papa Etienne Tshisekedi vient à bisotal na moment à la 79 ans à moni passe ya mobilisation kotambo l'Europe partout comme ataba vol kokene gauche droite pour la koluka solution à libération mboka na biso atamboli Congo mobimba 11 régions, village sur village, localité sur localité pour la libérer mboka na biso na moment oyo lokobo toucher Mabele Floribert Chebea, Armand Tungulu, Patrice Emery Lumbumba, Cardinal Malula, Cardinal Echu, Maman Noirite, Maman Kita Vita, na Beleli, malédiction, Basoda la biso bozali wop, Basoda la biso bozali wop, Bolobaka din, wapi ba homme politique, or bolbaki bozali na ba armée, or bolbaki ke bo libérer Congo la Massas, erango yangoyo, tolingi journée à lelo, team dimanche, lundi, tomo na bino, ba homme politique, oya Congo o bosali ko tozala groupe armé era ngongo fe to bunana ba Rwandais bomoni bisenyimana ba Rwandais tout ba préparer plan na bango le moment est venu pour la libération mboka Congo na ba nekola biso ba Congolais bo ki sanzambe solité nzamba sa pesi biso porte na nzela to moni vérité nyoso yangoyo to soutenir papa Etienne Tshisekedi to soutenir bandeko nyonso oyo basangani ya ba Congolais et pas ya papa Etienne Tshisekedi to soutenir bango ba diaspora po awande ba chaîne mindele zalaka TV5 ya lewa France 24 ya lewa RFI ya lewa TF ya lewa RTR ya lewa RTBF ya lewa Ero News ya lewa to betana na ba mindele awa surtout ba Belgique surtout na Belgique oyo ba moni simso passe Léopold da kolezaka Congo avant 80 ans to kufa 7 millions na tango ba Louis Michel na ba Rwandais plus de 10 millions lelo bande ko ngai occasion ngo toti occasion te ti minuit ti ine ce ba libérer papa Etienne Tshisekedi te
même dimanche tokolokanga balabala oyo tokolala liboso ya ambassade des États-Unis. Il fait Obama na Sarkozy va soutenir la démocratie. Balobaki la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Tolobaki élection pacifique. IDPS qui se quête. Sima Mundu qui était pendant 30 ans. Aboma Motote. Azowe la mboka na ye. Na 79 ans. Bino ba politicien mosusu. Bo travail pe na maréchal Mobutu. Lelo bozala ba 60 ans. Lelo bo teki mboka. Bozali wap. Ya tolobi boye. Toko cédé même une seconde. Nalbele liban Afrique du Sud. Bishop Élysée. Yomotosa Kuna. La Moussa Bato. Anaconda. John Soprano. John Image. Mobilisation. C'est là, général Nganon à Londres. Bokene mbangu na ambassade. Il y a France. Oueza la Grande-Bretagne. Eugène Kanga. Bino tout. Bino tout bozana Londres. Bana Londres. Bino moto bandaki kopekisa musique. Na ba pasteur. Bola muka. Lundi bokene na ambassade de France. Botele maliboso wana. Il fait ba BBC abima. Na lobby yango na koba Dieu tout puissant. Mabele ya Congo. Na kosede te. Au nom de Fumukimbangu, notre prophète. Au nom de Fumukimbangu. Na lobby yango boye. Na lobby yango boye. Ari du politique kanam. Dégage. Soki boza mobile bisengmal. Boma tchel ki sekeli siko landima. Boma ki sekeli landima. Ari du politique kanam. Eleko. André Kimbuta. Mozito. Bobo makiseke di siko landima. Pona ni bovali si l'aéroport. Poni bobo mi ete. Bobo maye chichi. Bobo maye tondima. Bobo maye tondima. Obo sala na lo côté. Toko kanga ambassade bino awa. Toko beta na ba policier belge. Jusqu'à ce qu'on compte ba prison, toko ta prison be Congo na biso za libérer. Na kumisi Nzambe. Na kumisi mama kita vita. Na kumisi ba passer noso. O ba samela ndenge ya malamu. Nzambe a libéré Congo. Lokola pesa ki Moïse, Josué, Aaron, Myriam, libération. Bisobe tola besoin libération. To sala nini? To mérite nini? Poto souffrir paya. Ba Rwandais, ba Sénégalais, ba Malien, ba Polonais. Na mboka le biso toko be esclave. Na 21e siècle. Ba sui ba biso mboka to sotela. Oh Yesu kolo. Nzambe ya bolingo. Ah tata Nzambe. Yoka pasi banana. Yoka pasi banana. Yoka pasi banana. Au nom de tous les Congolais, au Bazali la 4 Namboka, nous allons souhaiter nos condoléances na ba oyo ba utikoti kabiso na journée à l'élo samedi 26 novembre pour la cause qui est simple, la noble cause de libération totale de notre pays. Au nom de la famille Marius, que nous souhaitons aussi nos condoléances venant de la diaspora en Europe. Mais Hippolyte Kanambe, alias Joseph Kabila, l'enfant de Adrien Kanambe. Tu t'es trompé d'adresse. Trop, c'est trop. Tu t'es trompé d'adresse et ton entourage. Sache-le. Tu es fini. Tu ne pourras plus diriger le Congo. Tu ne seras plus. Sache-le. Oh, yozo sala. Oh, éviter au bisu to plan B. Dans peu de temps, tu seras surpris comment tu condamnes ton kozoyo. Tu kolobate. Mais yo bomaka n'ongozo boma parce que la révolution synonyme du sang va écouler. Le sang est en train de couler dans notre pays et c'est ce sang-là que nous sommes tentés de réclamer. Ta finalité, ça sera plus grave et tes alliés, ils vont être surpris. Yo boma, continue ko boma. Ya liboso yangwana. Ya mibale. Yebaka nengo zawana. Ozana maele ata mukete. Soki yozo kan ozana maele ata mukete. Kagame, o azotinda osa bablok wana. Yende akozala surprise tangu yo okangama. Na moment nazolo banao, il y a déjà mandat d'arrêt de ces pays. Nos délégués de ces pays, les autres sont déjà sur le terrain. Tu ne sauras ni l'heure ni jour.
sache-le. Mais, tout de suite, comme stratégie, appel, il y a dernier avertissement. Cet appel, ça sera suivi des effets. Tu es un ingrat, un vrai sorcier, non assistant de personnes en danger. Tu te dis leader, tu te dis leader, tu te dis garant de la nation. Mais ce que tu fais là, c'est le contraire de ce que la loi constitutionnelle est en train de recommander en tant que soi-disant chef de l'État que tu es. Je m'arrête là, tu verras la suite et on s'en posera des questions. Merci. Mbote bana somi ya Congo Zaire pe balandi ya Congo Mikili ezalinga yo wabino sinzili Dr Epafras Meok na yebiete tozali na tango yo ezali difficile na matanga to uti kokufisa bande kuna biso nazali ko souhaiter mes condoléances na ba famille nyonso ezali éprouvé na kati na mboka na biso mais nazali na moi message moko na kopesa na bande kuna biso bazali sur place ba congolais mpena muto ba bengi Ngoimulunda pasteur Ngoimulunda qui n'est pas pasteur il est pasteur pourquoi na kanisiete Ngoimulunda oyebi makambo to solola na yo Ngoimulunda oyebi sakanga tout d'abord avant d'aller na prière na yo salaki na toilette pendant 1 heure du temps na Cap Town Ngoimulunda olela ki olobiete olobaki na ngayete pasteur croyez-moi bazo pesanga seni mais nakuboma nyama wana nakuboma eloko wana olobaki na ngayete eloko wana na ko éliminer yango avant to koma na décembre mais ça m'étonne lelo koyoka ke eloko wana bimisi mundu ke za kuboma bande kuna ngai na kati na mboka ovandi ozali wapi Ngoimulunda. Deuxième chose prière na yo na toilette olelaki olobiete nzambe na bibele bikisanga na bima na toilette oyo ya kukufa te vivant soko bimisi ngai vivant ngai na kuproclamer Tshisekedi comme vainqueur na élection oyo comme ça libota na ngai pe bande kuna ngai bavanda na kimia Ngoimulunda nzamba bikisi yo obimi vivant mais siko kita toi maintenant ya ko exercer pacte oyo contrat oyo signaki na nzambe otika bana Congo basepela na président na bango na kolobete liboke yanga ni balukela kango kwanga te bande ko babolingo bino bato bozana kati na mboka na lobiete cette fois ici to ko passer na plan B musclé à la vitesse supérieure qui nous dit Ésaïe chapitre 41 verset 21 à 22. Donc nazako le baboye pas France na lobiete les chiens aboient cette fois ici la caravane ne passera plus. Un fruit tombe que quand il est mûr, mais cette fois ici Kanambe il faut ayebake un fruit mûr ou pas mûr tombe. Pour tout le kotika na makale komata opesi mbwa lai apesi nya usanya lemboli toko kende na yebi kunduru ti oya luki wana akozwa yango Ngoimulunda keba kala ingango kala technique bana somi esika nyonso bozali bolongola ko banga na kanisi nyonso yo président na biso asali tour nyonso asali à travers la république asali pona ko conscientiser te peuple bolongola père mais naza ko senge loko moko na ba passe bawe balobi ete bazali pona peuple bawe bazako se sentir comme ba bon berger nazali ko laksa bino ete Jean 10 c'est le bien le bon berger donne sa vie pour ses brebis to moni soulèvement populaire na Tunisie ezalaki ba musulman na ba païen naza ko senga na Congo Zaire mboka ya ba chrétien naza ko senga ete tout chrétien ou tout chrétien à se préparer pour le soulèvement oyo na lingete yo pasteur mukuna yo kiziamina yo denile sina ba pasteur mususo yo bon soulèvement oyo ko salema pour la libération du Congo parce que Congo est un thème d'Afrique et de la conduite et de la soulèvement populaire chrétien nazako senga bino bobangelo ko te Bible ezali clair Israël bazako bunde lelo Palestine na Israël bazako bunde le kamuna mabele donc tozali ko senga te botele bobangi politique nambete donc union soit sali na kati na mboka wana abomi asali union surtout ba arrestation arbitraire 5 chaché wana donc to sito lembi bobanga lisusu eloko moko te n'est-ce pas que nzembo ezala ko yemba bako boma bako lemba donc bako boma bako lemba baso bandi ko boma banda kala sikoyo bazo koma bazo continuer mais toza ko sengete pona président na biso bameka kaka soki bameki Ngoimulunda yebete makambo président le bakina yoko Ngoimulunda ko na monoko mboka et pas France na lobi na yoko Ngoimulunda tu seras maudit jusqu'à 4e génération na yo. Donc il faut bana somi botelema ba to zana diaspora ndenge bande ko balobi na ambassade ya États-Unis ambassade ya France Sarkozy ala kisabiso bokasi na ye balobi ke bazako bundisa ba dictateur nyonso tout mais dictateur penda polele ye wana donc ndinda taza ko pumbwa andekete
liboke yanga ni balukela kango kwanga te nzungu na mufiniki na yango mutu na mboka na ye mwana na tata na ye bakosi biso tango mulai ezala kengo ezala kamere uruganya zigize ezala ye moko kanambe eloko yite donc soki azali mayele leri yango ngo mulunda salela prière na yo nde bande ko botele matodu tukama ye ya kotinda ka mai na mboka na bande ko ba kosala soulèvement mai na mwa lipa to kwanga bali andenge to monaki na Bengazi bande ko wana baza ko sala ko kende ko ravitailler bande ko na baona biloko ko aluta continue à victoire est certes la lutte continue mais la victoire est certaine pour le président Nabiso vraiment tozali bobele bolala te bawe ba ko sala prière bo sala bo veiller to veiller na situation bino bato boza kuna na Kinshasa bo veiller bandeko mulili ténèbres ko ko régner libela te ata butu eyendenge nini tongo ekosila na kotana tongo ekotana pona Congo République. Merci beaucoup. Donc ngana pesi mes condoléances na bandeko na biso nyonso na Kinshasa na partout na bazoboma surtout sikoyo na Kinshasa. Donc makambo ba Rwandais bazo sala tozana 8 millions de morts. Donc ba signé ba boma plus que 8 millions de morts puisque plan na bango e bandaki depuis 20 ans. Toyebi makambo nyonso wana et tozo sepela te donc ala zolo na kanda moko vraiment bango bakanisi toza bazoba to bazoba te. Kanambe place wana ozali oyebi ba combattant bazobunda. Oyebi elongi na ngai, oyebi qui je suis. Rien qu'à savoir que oza mutu moko otangite ngana tangia na Belgique ngana gradué à Belgique ngana pola nini ngana ko ki kondima ke yo otangite oza na pouvoir na ngai na pouvoir à Congo na biso sikoyo sinyo ozoboma biso jusqu'à la fin yo ozoboma toboma yo pe biso de toute façon koboma na ozoboma Léopold de Abomaki yo pe o continuer. Donc biso ba congolais nyonso balamuki tokoboma yo tokolanda yo tokota na Rwanda congolais ko kweya moko ba emiyo bakobima yo yo rwandais oye bango. Donc oye ba très bien siko na oloba na Swahili we kanambe pale wiko fashile wiko shikie très bien que kuko ba congolais kidoko ba changa damu na ba rwandais pengine ba konte kumkono puisque babibienu bale banekalaka na ba congolais bale ba autorité congolaise banekalaka bene balanda que beko na nani bale batoto bena zala nabo ni batoto eno aina batoto ba congolais ni batoto ya ba rwandais. Donc mina fia kuonesha kama kuko damu yetu ya ba congolais changa na yenu iko kidogo sana kama deja bale bantu tuwafukisha sa ya Laurent Désiré Kabila. Or balkwa damu yetu juu yenu weye kanambe na Kagame munengia mu pouvoir munaua banduku yenu kiloko ile bachanga na damu yetu bona zanyasa tutakuwa chako ile pouvoir leo na bamba papa Tshisekedi wa ni kidnapping mu Europe tutakufuata tina mu Rwanda we baba ni kidnapping tu viens de kidnapper président ya peuple ujue pale wiko asema leo kama Kongole moya naanguka ba million batatoka bazungu banajua ni hapa niona nasema tout d'abord mimi naanguka hapa bananifuata hapa niona mkulu bananikata mkono mimi nashimama kama Mungu anasema Kongola astanguka Mungu ndio anachika kufa kwa bantu mimi na sasa tutakombana ti na mon dernier souffle tutengia mle mwenu et puis je te jure que Kigali a été construit avec du sang congolais il est Kigali tanguka tutengia. Et puis, je vais faire signaler, c'est vrai, mon monde moya à jungle. Tout landa, il y a Léopold II, Léo, Congolais, dans la Mouka. Un Congolais, en Azarouka, nous sommes des princes et des princesses. Et on nous a volé notre... Nous sommes des princes et des princesses, puisque Mungu a reka mukono ku Congo. Bantu bananza kuvoila bu prince na bu princesse ba congolais basima bo bana kwa ba prince congolais mujima pale kwa na lamuka ndio sema tunayua mais mine miomba moi de génération en génération moi ba rwandais mutakwa maudit puisque muko na ngozi sa yetu munitufanya vile atute misabu mujue ke moi ba rwandais
ba africain bote bana michukia hata bana sumbulia na mwebe ne miongopa mutaona kumbele ko tukonenda mutoke mumukini yetu munesha kutukula 8 millions donc mutoke mine tunemionesha mutoke mais mutaona kama muna résister les militaires congolais tunemiomba mwache kuwa banduku yenu mwache mabunduki. Munaonaka hapa ba policier ya Bulaya bene tufuata bene afia kuitua. Juu ya nini munafia kufanya la même chose? Mwa munasanyasa kama munaangusha damu ya banduku yenu tutemiacha. Tutemifuata kama leo minaanguka ba Congolais ba jeunesse congolaise ya mkini yote baisha kulamuka. Muteba weka wapi bale bote? Donc mwache muendele kumbele musauve ba peuple yenu si ba Congolais te baisha kufungula mecho donc hakuna mambo mengine. Aksanti mingia. Bon, ngana kanisa soki lelo na lobby ezali po ete ban namoni président Réassa lobby batunyo so ba lobby awana zobetaka sete pona likambo ya ba soda oyo bakei kokanga président Tshisekedi. Mena kanisa soki ba soda bazalaka pona peuple. Basoda musana bango pona kokengela peuple ezali te ke pona bazwaka bitindo ya kokende bakanga président Tshisekedi. Eloko kaka nakoki koloba biso ba oyo mususu tosala ba service militaire neti na bamboka oyo soki lelo oyo ezali ke lelo bomoni na vandi liboso na bino na koloba naza kosenga bandeko na nga ba militaire oyo baza kozwa baza kopesa bango ba ordre ya kokende kokanga moto oyo peuple alingi kotia na pouvoir. En tout cas ezali mawa pe passe parce que boyebi ke moto aza kotinda bino azali pe mwana mboka te azali rwandais. Alors ngai na mingi ya koloba te naza kosenga kaka peuple aza na makasi ya koleka kutu ba militaire oyo bazali kotinda bango. Eloko na kosenga kaka peuple ya like batelema basoda masasi ebetaka mais soki peuple a telemi masasi pe silaka. Eloko na koki kosenga kaka population botelema bobima bolala lisusu te po monguna bazwaka ye ntango alali. Alors soki bofongoli misu botelemi bolobi ke non lelo tolingi tozwa président na biso totya na esika bokotia ye. Eloko kaka na koki kosenga bofongola misu moto alala te bozela wana bozwa président bozela élection bovote soki pe bovote bozeli bapesi résultat bozela résultat et puis soki balobi ke étranger wana mutu abimi donc boluka moyen ya koluka bo panza nyonso parce que armée aza na force moko te akoki kolonga bino. Donc eloko kaka na lingai na beta sete likolo ya o nyonso président balobi et puis na ba mon premier balobi alors naza mususu ko bakisate alors voilà na repasser miko na muninga mususu ameka aloba bandeko na ngai d'abord na pesi ba condoléances na ngai mingi na bandeko ba oti kokoya na poko ya lelo pona likambo tali mabele eza likambo moko ya mutu ya mingi basakana kana mabele te pe batikaka mabele te. Bandeko na ngai na pesi ba condoléances mingi na ba famille ba koyi lelo pona likambo mabele. Bandeko na nga ba congolais na likambo oyo euti kosama na poko ya lelo na bengi bino déjà à partir ya lelo na poko batu ba lisusu te. Totelema kotelema ebandi révolution ebandi sikoyo kaka na butu ya lelo. Po bomoni totiki na mandefu po kanda ezali ya kosakana te. Kanda likamba mabele to komina bato maboma pona likambo ya mabele. Donc révolution, moi j'appelle peuple congolais na révolution. Bande konanga bokufi mingi. Dès ce soir na bengi bino mutu ala la te ti ba ko proclamer Tshisekedi wa Mulumba président de la République. Quoi que ce soit Rwanda wana vana likolo ya mboka azako sala bande konanga na pokwa lelo ba quartier Kalamu Kimbanseke Bandundu Bolamuka
bobundela mabele mutu azonga na ndako na ete soki faut kotinda bambongo to kotinda bambongo to ravitaye bino toza pona bino tozo soutenir bino na toza na poto mais toza pembe na bino na molimo Arma Tungula zana bino azape na biso nzambe azana biso to kolonga etumba oyo ese bandi pe victoire ekomi pembeni to kokanga ye na maboko na biso na pesi mingi ba encouragement ba ndeko baza na makasi ya kotelema déjà dès ce soir na encourager bino na pesi bino merci pe elonga eza musika te na kombo na Yesu Kristo merci mingi to le bibo na peuple congolais aucune armée au monde n'a gagné le peuple ezala ba américain ezala ba français Namboko ya Europe bayebi qu'est-ce que la résistance pour Namboko to vandi babunda contre l'occupation et que o Hippolyte Kanamba zosala na armée naye bakokoka peuple te pour c'est trop tard peuple congolais a sa telemi ezala libanda ezala na kati ya mboka tokomi mutumoko yango toujours tosengi pona mokolo ya lundi ba Congolais nyonso ya Belgique to tozoloba wa na kati ya Bruxelles to sengi bino to kutana devant Quick lundi na midi toko sala so na ambassade ya États-Unis après suite ya programme bokoye bango to lalate na yebi ke bande ko mususu bozala toujours te ya koluka ba chaîne internationale po bolanda ba news boluka bokota na ba internet et comme moment ya auto défense na auto détermination ya peuple azariki longtemps courbé na misère na esclavagisme to sengi biso sikoyo ke to comprendre que Congo ezali na maboko bapaya o ba humilier papa Etienne Tshisekedi o ba humilier biso et la kisike Congo peuple congolais a na kati ya droite mais lelo tozo arraché droit ya peuple congolais o ba Lumumba bakufela oyo batutu o babundi na mboka na Simon Kimbangu batutu o babundeli po na mboka ba Laurent Désiré Kabila batutu o bakufeli na mboka na tokoki kotika makilate processus wana ezo continuer et que lelo na 21e siècle peuple congolais a commis éveillé tozala sikoyo totelema pona kotelema pona ko faire partir Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila wana ezalaki voya peuple congolais biso tozali awa pona koloba oyo peuple na monde entier na bandako na bango bazwa ko benga o bazwa ko mitungisa tozali ba porte parole tolobi tozala ini bana Bruxelles bana Belgique mobimba tokutana devant Quick et à Porte de Namir lundi à midi merci.